Bonjour, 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 bon après-midi na baninga nyonso, bandeko nyonso, bato nyonso oyo bamesana kolanda Nadine Bantine Badina la star, l'animatrice ou la chroniqueuse de Milan, na présentaka émission Savoir vivre, faire et être dans la société, oyo elobelaka biso si baréalité elekaka na communauté na biso, mpe na présentaka émission Panza Poke oyo eyambaka baartiste to bastar. Navandi na Italie, navandi na mboka Milan. Toujours na ye kosolola mpona likambo oyo ezodéranger biso nyonso na communauté na biso, likambo oyo etali ya koswana bacouple. Ekomi soki baswani, mwasi to mobali afilme video, abalance na baréseaux sociaux. Vraiment, eza eloko moko oyo ezoédifie te, ezosunga te, ezosunga te, parce que toyebi ke na bafoyer nyonso, bacouple nyonso, baproblème ezalaka. Toyebi ke bitumba ezalaka, bakoswana, baincompréhension ezalaka, mais tozocomprendre te ce dernier te, comme lokola rythme, lokola mwa mode moko boye. Mwasi na mobali soki baswani, babundi, mobali surtout mingi, eza mingi mibali oyo tozomona akofilme mwasi, makambo nyonso tozoloba, babêtises tozoloba na makambo azosala mpo abalance yango na baréseaux sociaux. Vraiment, nayebi te, ça va pas dans nos têtes ou quoi? Nazoyeba te, biso bacongolais, basala biso ndenge nini? Basala biso ndenge nini? Toza race nini? Nayebi te, toza peuple nini, biso bacongolais, biso banoir? Nayebi te, eza vraiment eloko nini oyo ezosala biso boye? Tomoni bavideo ndenge ecircule. Tomoni dernièrement, tomonaki ezalaki mwasi. Navandi calme parce que nakipaki te, mais namoni sali deuxième fois, troisième fois yango. Dina na star, tellement nalobelaka baréalité ezoleka na société na biso, naye kosala video oyo mpo naloba, mpo nasola, parce que tomonaki dernièrement ezalaki mwasi moko aza kosola na mobali na ye, bebe ya moke avandi na se, mwasi asimbi mbeli, mobali azwi caméra, azwi téléphone, azofilme mwasi na ye na bebe ya moke na mbeli ne. Mwasi, maloba nyonso mabe mwasi azobimisa, mobali azofilme yango et puis azwi, abalance na réseaux sociaux. Sikoyo wana mpona nini? Mpona olakisaka mwasi no oza méchante? Mpo ani olakisi biso ntango osalaka ye mabe te, mpo mwasi akoma ntina baniveau ya ndenge wana? Parce que mpo mwa ti mwasi akoma na niveau ya ndenge wana, simba mbeli na bebe na ye ya moke, abanomela si mobali, seke mobali aprovoke mwasi te na baniveau mwasi asupporte tusu te. Toboyi te, basi, biso basi tozala babêtises ebele tosalaka, tozala mabe ebele tosalaka, mais c'est pas que mwasi so aza na moment wana, aza na kanda, moment wana azobimisa ba n'importe quoi, nde faut ozwa téléphone na yo, ofilme, apo balance na baréseaux sociaux mpo odiminuer mwasi wana. Eza te odiminuer mwasi, odiminuer nde foyer na yo, odiminuer nde yo moko, parce que mobali asola kosala eloko ya ndenge wana te. Bacongolais, to arrête bizali wana, ezosunga te. To arrête, parce que bebe wana moke wana oyo moyo mobali ofilme mpo expose na net, boyebake bambila balandaka mpe makambo na biso, bavideo ndenge etambolaka, nde topartageaka, partageaka, même bambila, même baassistance sociale bazalaka courant, bayebaka biloko wana. Alors soki lobi bayo bayo kobotola yo mwana, nde olobake mundele aza mabe. Bayo kobotola bana nyonso na ndako na mwasi, bakei na ye, nde olobake mundele aza mabe, pendant que yo moko moto soki ofilmaki boswana na bino, badésordre na bino na ndako, nde oexpose yango na net. Vraiment, totika bizali wana, ezosunga te. Dina la star ayo olosola likambo naye kosola nde tosololaka toujours, parce que eza malamu te. So boswani mwasi na mobali, foka bobalanse na baréseaux sociaux yango. Internet yango depuis eyaki, vraiment, donc nayebi te, bagiga yango depuis eyaki na bawifi, donc ekomi nde mpona buzoba, ekomi mpona buzoba. Nazoyeba te eza nini na biso bacongolais, eza nini? Toza ndenge tosalama ndenge nini? Na video moko susu oyo ezocircule mikolo oyo, video moko ezocircule su mikolo ala net, soki na garde ka video yango batindelaki nga, mwasi moko susu na mobali na ye baswani, baswani, mwasi na mobali baswani, mwasi na zemi. S'il vous plaît, comment koexpose mwasi na yo na ya zemi na net, na mwana traumatisé, mwana azolenga, azolela, bakotisi na mwana na buzoba na bango? Pourquoi tokomosala babiloko ya boye, hein? Botala na video oyo, s'il vous plaît. Nayebi ke bato mikolo yango nde ezocircule na net, nayebi ke yango nde ezotambola na net. Botala mwasi ete aza nango, aza likolo, babenga mwasi zemi, azalaka likolo. Mwasi aza na zemi, aza na pema meme mpa ya koswana likolo ya mbongo ya CAF. Mobali azoswanisa mwasi na ye likolo ya mbongo ya bana oyo bafutaka bana, likolo ya mbongo ya CAF. S'il vous plaît, hein? Mwasi azoswanisa mobali likolo ya mbongo ya CAF. Mwasi azoswanisa mobali, mobali azoswanisa mwasi mpona nini? Ipare mwasi abombi mbongo, eh? Eza malamu te, eza malamu mingi te. Pourquoi faut boswana, faut ofilme mwasi na yo na état ya boye? Ntango mwasi azalaka na esengo, mpo ana ofilmaka ye, totiaka ye, otia ye na réseaux sociaux. Mwasi sikoyo aza na kanda, mwasi azoloba maloba n'importe quoi, mwasi état ya mabe, ofilme ye, otie ye na réseaux sociaux. Eza bien te, ezosunga te. Botala mwana wana ndenge aza traumatisé, bokomona mwana wana ndenge aza traumatisé, bakotina mwana na mozoba na bango. Bongo ya boye, soki mbila baye babotoli yo bana nyonso na ndako, nde okrake mutu, omoni mundele mutu mabe. Vraiment, eza malamu te. Papa, botika kosala biloko wana. Mobali ya solo alandaka mbongo ya CAF te. Mobali ya solo alandaka mbongo ya CAF te. Bomoni video wana, bomoni video wana, eh? Botala koswana ya boye, mobali nde azofilme mwasi na eta oyo azofilme epuis abalanse na bareseau sociaux. Nasa bino mwana na pusa video, botala attitude ya mwana, botala mwana eh, tala mwana eh, mwana traumatisé eh? Eza malamu mingi te eh? Mwana boye na eta ya boye vraiment eh? Soki sikoyo mbila ye abotoli yo bino bana, bokoloba nini eh? Eza malamu te, eza malamu te, bandeko na ngai. Vraiment, totika, bandeko na ngai congolais, bino bapapa eh? Mobali faut lamuka na 5, oke oluka kayu bambongo nga bana nde ezopesa biso mutu makasi. Boso biso etwaka Italie, siko makambo ya mbongo wana, bakafe wana, banini banini ezalaka te. Siko bana na biso bavivaka ndeni to bafoyer ya awa baItalie bavivaka ndenge nini? Vraiment, nayebi soki soki ma bamako so baemprisonne, bakata bambongo ta soki bafoyer kota kimia bamboka wana, parce que batrouble wana ezoya nsima ya bambongo wana. Bambongo wana ezocréer baproblème tout oyo tozomona. Mobali mpe azoganga mbongo ya CAF, mbongo ya CAF, mais okolamuka 5 heures koluka mbongo na yo te. Soki mwasi abombi mbongo, c'est pas raison ke ofilme yango mpo tiango na internet. Nzela bozala calme, bongo tuna ye. Na biso mpe basi, mbongo bapesaka ya bana, bana tobotaka bango, tobotaka bango biso moko te. Bana tobotaka bango na mibali, mais ntango bapesaka mbongo, alingi mpe papa mpe ayeba mbongo wana mpesa ekenda. Bambongo tokomisi wana ya bamakelemba na biso, tokomisi yango ya baréunion, bamoziki ya kolata, ya banini banini, pendant ke bobotaka bana na papa. Papa mpe azocontribue mpo bana na babotama. Soki soki oza na bana 5, okangi mbongo wana nyonso 5, okomi soko ya yo. Papa akokotuna te, mobali akokoyeba te, mobali akokoyeba te mbongo wana eke wapi, mobali akoyeba te osali na mbongo wana nini. So mobali atuni, eboti baproblème nyonso. Nyonso tomoni, makambo nyonso tomona. Mpona nini? Mpona mbongo ya bana, mpona mbongo ya bana nde ezocréer babiloko wana. En tout cas, ezosunga te. Mobali, esopi yo, papa, esopi yo, esopi yo makasi, parce que comment okoki kofilme mwasi na eta ya boye, obalance na baréseaux sociaux mpo bimisa mwasi mabe? Omoni ndenge osali bongo, neti oyokisi mwasi soni. Yo nde oyokisi, toseki nde yo, parce que elakisi kosalaka te. Osali kolandaka mbongo wana ya CAF, bambongo basystème social, yango nde olandaka, otiaka motema, parce que so mobali oyo mpena araisonnaka bien, akokolanda mpe mbongo wana te, po ayebiki nasalaka yango na salaire na nga na kolanda yango te. Mais eza mabe mpe te ya kocontrôle, parce que biso basi bitolaka buzoba ya mosusu, kodépenser bambongo wana ba n'importe quoi, eza kosala ba n'importe quoi. Mais eza mpe bien kocontrôle, mais pas ya niveau ya koswanela yango, ya kobundela yango ntina niveau ya ndenge wana botraumatiser na mwana. En tout cas, eza mami Dina la Star aye kosola likambo wana ya bambongo ya video wana oyo ezota, oyo ekomi ke soki mwasi na mobali baswani, kobalanse na baréseaux sociaux. Koswana, bobenga te baparent. So bana baparent bavandisi makambo, so baparent bate, bapasteur bavandisa, bosololi dans l'amiable, bobongisi, esili. So mpe osimbi te, esimbi te, nature mpe aforça yango te. Mais ekoma teke na niveau ke boswani boye, bobalanse na baréseaux sociaux, esopa, esopa biso bacongolais. Au troisième vidéo na omona, donc so Dina Star alobelaka si baréalité ezoleka na société. Émission Savoir vivre, faire, être dans la société elobelaka si baréalité ezoleka na société. Donc so naye kosola likambo, parce que namoni bavidéo ekomoleka, trop c'est trop. Yango nabi fo naokendanga mosala, me nabi non, faut nasala vidéo, nasola, parce que trop c'est trop, trop c'est trop. Nayebi te eza nini oyo ekomi na communauté na biso, kindoki to nini. Mwasi nete ya zemi oyo, expose mwasi na yo boye, alobi biso mwasi aboti mwana, azwi baproblème oyo, bandoki oyo, bandoki. Yo moko expose mwasi na yo na famille na yo, bayebi teke mwasi aza na zemi, bayebi ke mwasi aza na zemi ntina Afrique, mpo video etambola, ezokende lokola likambo mosusu. Video wana Eza mpasi. Mobali ya mwasi wana, olakisi elongi ya mwasi, yo obombi elongi na yo, me yebaka bato bayebi yo mpe bazali, mpo ntango bayebi mwasi wana, bayebi mpe na yo. Donc esopi yo. Kende nde koluka kayu soki oza na mosala te. Soki oza na mosala, se concentre na salaire na yo, tika mbongo wana. Soki mwasi alingi na ye kolakisa te, luka bamikolo bavandisa bino, bosola, parce que mbongo wana mpe eza mpe kaka ya mwasi te, eza mbongo ya bana. Alors si s'agit ya kofongola compte moko ya kobombelaka ata bana yango bakomi na mwa 18 ans, kosala bango ata mwa bapermis, kosombela bango ata mwa bavoiture, bimo kosala bango mwa babesoin na bango, bauniversité, balivre, banini banini, batelefone to bakóma na ba 18 ans, bakóma na babesoin moko un peu exagéré. Mais soki obombela bango mwa ndambu ndambu na compte, esala bien ke un jour esunga. Mpo bamboka basocial wana ezalaka te, baparent baviva, babokolaka bana ndenge nini? Biso na Italie awa, bapesaka kama mbongo mwa moke na mosala. Soki osalaka pe te, okozwa pe te mbongo yango te. Mais toza na bambongo yango te nde bamboka mosusu kozwaka, bowelaka bakafe, banini. Awa na Italie ezalaka te. Siko bana bakolaka ndenge nini? Awa mwasi na mobali abetaka kayu, ngai oyo nasi na bongami kala te na oke kayu, parce que soki bakoti, nayebaka te jour bakotia makambo ya mbongo wana na Italie. Awa soki bacouple ezala kimia ndenge ezalaka lelo, nayebi te soki molimo yango mpe ya bakoswana yango ekotela bacouple kaka nyonso. Même awa na Italie, ngai nasepelaka nde awa batiango te. Yango bafoyer eza calme awa, bacouple eza calme. Eya mpe raison te ya koswanela mpe mabe te nde bapesaka mbongo wana, parce que mbongo wana esungaka. Esungaka ya biso salaire ya moke ekomaka mois prochain te, mais bambongo wana e-aidaka. Alors pourquoi biso basi tobombaka mpe bambongo wana? Tolakisa yango mpe mibali yango. Ntango mbongo elakisa mobali, bofanda ensemble, bodiscute, boyeba soki nini esengeli bosala mpona mbongo wana. Mbongo wana eza ya mama te. Place nini balobaka ke mbongo wana eza ya mama? Eza ya mama te. Tozodeborde, tozodeborde mingi. Ya koloba ezalaki yango te. Vraiment, nayebi koloba, bacongolais botika bizelo. Soki mwasi aza na eta, filmaka mwasi ntango aza na esengo, azolamba, ntango aotandela omesa, ntango aorepasela oyo bilamba, ntango aosalela soki nini oyo ya bien oyo asalelaka wana oyo obombi, oyo kobimisela biso kaka, bobimisela biso kaka bavideo ya basi nde bazosilika. Mpo nini boya so bavideo ndenge basi bazalaka na esengo te, nde babongiselaka bino ndako? Botiaka bavideo ntango mwasi akomi monte, akobimisa ba n'importe quoi, nde bofilme, botia na baréseaux sociaux. Eza bien te, esopa bino mibale, esopa bino. Naocomprendre te, mobali aperdre personnalité na ye. Nazocomprendre te, congolais eza nini? Totika bizelo, eza malamu te. Naza na mingi ya koloba te. Napesi mbote na bafamille nyonso baolanda nga, napesi mbote na bami, baconnaissance oyo basoutenaka émission Savoir Vivre Faire Être dans la société. Bino nyonso bolanda nga, oyo aza besoin kolanda nga, abeta na Facebook, page Savoir Vivre Faire Être dans la société. Kuna komona Nadine Bantimba Dina, la star, la chroniqueuse, l'animatrice. Oyo aza besoin alanda baémission na nga, oyo mpo aza na besoin ya sujet tosolola, benga na 0039 34 77 015. Oyo alingi aluka Facebook na nga, abeti kaka Dina Star Compressor Bantimba to Dina Star Fortune Bantimba, kuna okozwa nga. Mbote mingi na bato basoutenaka nga, mbote mingi na Vini Mpela Trepe Numérique, mbote mingi na Silva Okibala Mayaya oyo afilmaka nga, mbote mingi na bato tu Bivens Kasongo ya na Ange Kasongo, Gisele Kasongo, mbote mingi na bandeko nyonso ya Italie, ya Milan, bana Piacenza, bana ya Pordenone, bana Brescia, bana Milan, bana ya Torino, bato nyonso bozali na tino, bambote mingi. Eza ya mingi ya koloba te, mingi ya koloba ezalaki te. Ezalaki justement quelques minutes mpona kosola likambo oyo ya comportement oyo ya biso bacongolais tokomi nango, ya koswana, ya kobalancer na baréseaux sociaux. Toboma basaleté na biso. Babi, le linge sale se lave en famille. Ntango problème eza, tosola en famille. Soki esimbi te, tobengi baparents. Baparents esimbi te, bapasteur baza. Bapasteur basimbi te, bafamille baza. Bafamille basimbi te, bacamarade, baconnaissance baza. Totika kobalansaka na baréseaux sociaux mpo ezosopa. Naza na mingi ya koloba te. Ezalaki ya bino la chroniqueuse, mama na Wilda, mwana Italie, mwana Milan. Mingi ya koloba yango eza te. À suivre. Ciao ciao, à la prochaine. Soki likambo so ya koloba eza, tokoloba. Merci, ciao.